Michel Wumbu, bonsoir. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Mbote na bino nyonso bisika bozali, nzambe alola za malamu, nzambe alola za bolingo, nzambe alola pesi biso susu opportunité ya kokutana susu na pokwa lelo, na tongwa lelo, na moya lelo bisika nyonso bozali. Mboka na ngonga na ngongo ma nzambe alola apambola biso nyonso. Noelangia mama fille okenda wapi nazomona lisusu te. Qu'est-ce qui ne va pas ma fille? Vraiment nzamba lola pambola biso ndeko Clarisse Mvulanda ndeko Irene Mokabila ndeko nangai vraiment nazana esenga komona yo ndeko Irene Water. Bonsoir Sandra Cache, bonsoir. Exosengia mama fille, bonsoir. Naïli Kozana Ndakute, donc bonsoir. Mawete champion, Aimé Maluka, Clovis Simakala, bourgeois. Nazana moi ba minute nanga pona ko saluer bino avant na banda matea na biso. Bardo Martins, bonsoir. Mireille Kombele Kimbangu, Lina Itua, bonsoir. Myriel Charmat Sangwa, bonsoir. Safi Meta, bonsoir. Janelle Matia. Vraiment la ligne mingi Chati Saloumou, bonsoir. Mima Kabedi, bonsoir. Aimé Richard Zouzi, bonsoir. Christian Moussumbu, bonsoir. Divine Mbouibou, vraiment la zana tana ya kotanga lelo ba kombo ezoleka. Ndeko Irene, ozana Nawal, peslanga Nawal ba bisou na lingi bino mingi. Vraiment nzamba pambola biso, ndeko Maria Botuli, Clarisse Mvulanda, Candice Yaba Etoué, bonsoir. Ndeko Safi Meta, bonsoir. Comment msuso na ebite Brown, Michael Brown. T'es exaucé à ça quelque part à Zoya dans 30 minutes. Mireille Matondo, bonsoir. Anastasie Diane dit bonsoir. Vraiment, la ligne bino mingi, Gladys, Bossala Racine. Vraiment. Les autres ont continué quand enseignement na biso oyo to bandaki dimanche. Na ko sala moi recul muke pour na bonne compréhension bandeko oyo bazala kité. Mais nazo senga beaucoup plus boza na petite ya ko revoir ba vidéo nanga au cas où bozanga ki pourtant tozo kota na mate ya sika boza quand même na même point d'égalité que biso pour la compréhension. Vraiment nzambe apambola biso ndeko Fanny Kanga, bonsoir. Ndeko Lina, vraiment je vous aime tous. Na lingi bino nyonso, na lingi bino mingi. Vraiment Sylvia la Lyon Bidi Ndoi, oui bonsoir. Vraiment ndeko Maria Botuli, merci pour la partage ozosala pour na liloba nzambe ezali pe participation na yo na œuvre ya nzambe. Balobi elanga nzambe eza munene basali baza muke. Kaka soki ozui décision ya ko partager liloba ozali pe ko participer na œuvre ya nzambe. Ndeko Steve Mbeya, bonsoir. Kimberly Cri, bonsoir depuis Brazzaville. Nzamba pambola biso basali nga sing balobi na banda noelangiama vraiment na manqué yo mikole belé. Qu'est-ce qui ne va pas? So oza malade okomeli nga ta sujet na kombo wana kaka to memango na intercession. Alléluia. Nzamba za bien. Vraiment naza na esengo ya koyeba ke boza wana. Vraiment merci mingi. Il faut na banda pour to gagner temps na biso. Alléluia. Vraiment nzambe alola pambola biso nyonso apambola bino loboko ya nzambe ezali kona mabota na bino oboza fidèle na live oyo nzambe apesa biso occasion ya ko s'exprimer pona lokumu na ye. Vraiment soki pona liloba nzambe te tokoleka awa de temps en temps te pona koloba tozo ya vraiment pona bonne cause ya kotea loba na nzambe. Alléluia. Ndeko Irene na sepeli makasi zala ona pona ko expliquer na wai na papa Karime makamni tonito te na kati na Biblia. Nzambe alola apambola biso. Alors, sans plus tarder, dimanche passé, tomonaki te moko mutuya na tamaki ezalaki te moko ezalaki question na bandaki thème nanga na question ezalaki question. Donc voilà
La pesa qui t'aime, ezalaki, un chrétien peut-il être détruit? Un chrétien peut-il être détruit? Est-ce que mon dimi, to moi nanzambe, a koki pe kozala détruit, toi koki kozala détruit? Je pense que la réponse était forcément oui. Réponse ezalaki oui. Pourquoi? Mon dimi, to moi nanzambe a koki kozala détruit. To monaki, to énuméraki ba cause. Oye koki kosala ke mwana nzambe to muto babengi chrétien azala détruit parce que toza na petit dakolo bakaka nga za mwana nzambe jamais kutu likambo ekokomela nga oui makambo pe kokomela biso tokoyi pe kozala détruit soki toza ko se comporter na lolenge oyo nzambe alingi to se comporter te soki toza pe kosala makambo oyo nzambe alingi tosala te tokozala détruit. Alors nalakisaki premièrement ni chrétien koyi kozala détruit tomonaki ke chrétien koyi kozala détruit tant aza kobimisa maloba oyo ezali incontrôlé tant aza kobimisa ba propos oyo eza digne kozala mwana nzambe te tant aza koprononcer makambo oyo ezo sepesa nzambe te akoyi pe kozala détruit tant pe yo mwana nzambe ozo sala ba promesse irréfléchie donc ba promesse oyo oza ko réaliser te okoyi pe kozala détruit tant yo mwana nzambe oza colporteur c'est-à-dire o memaka makambo tout le monde qui na lakisa qui a passant signification ya muto o bengi colporteur tout le monde qui verbe colporter zanini donc muto o tout le monde qui que colporteur ezali tant tozo ko la bana mike tozo yeba ke ba commerçant bilan donc bato ba memara biloko o azali lelo aye na ville a tekia wa lobi aki na village a tekia wa tout le monde que moi na nzambe poko yo za la détruire so oza muto memara makambo ozui makambo oya a o memi kuna ozu oya kuna ozongi na ngo koto ozui donc oza mwana nzambe okoyi pe kozala détruit. Alléluia. To monaki ke munoko na biso yango koyi kosala ke tozala détruit. Mbala mi tolobaka makambo eza digne ya nzambe te. Mbala mi tolobaka makambo tanzo yozo mona ngweza malamu mena matoya bapeza mabe. Oza na mwana nzambe oza songi oza na mwana nzambe ogika kofinga oza na mwana nzambe ogika kokosa makambo oza na mwana nzambe ogika komema makambo. Ozo mema kaka makambo. Mwana nzambe kokozala détruit. Mosala nzambe pe kokozala détruit. Donc na mekai ko pesa moi ba verbe plutôt ba verset to monaki nazo pesa na mbamba avant na continuer sika to sukaki. To monaki na Jacques 3 verset 2. To tangaki yango to monaki sous verset ni to monaki sous proverbe 13 et 3. To expliquaki pe yango to monaki pe proverbe 21 23. To expliquer yango to baki ke biso ba na nzambe esenge na soto garder ba lèvres na biso esenge to garder langue na biso esenge to garder munoko na biso poso ki tozo fongola kaka munoko na biso a tout moment na makambo o ezanga tina tozo loba kaka soki tozo maîtriser munoko na biso te tozo maîtriser langue na biso ekoki ko memela biso malédiction yango na biso ba na nzambe bible pesi biso passage moko to tangaki ke eza ko tia biso en garde ya ko battre la munoko na biso ya ko maîtriser munoko na biso po munoko na biso mbami to loba makambo esenge to ba ke nzamba yoka biso diable pa yoka biso quand nzamba zo yoka biso diable pa zo yoka biso esenge to ba ke diable aza accusateur diable akenda kofunda biso pa nzambe pona webisa nzambe ke yozo betla mwana o tolo ozo bakaza mwana yo tala makambo alobaka esenge to ba ke makambo to lobaka même na kati ba chambre yozo kasa koza yo moko singo ba ke nzamba zoyoka yo satan pa zoyoka yo to pesa ki exemple na kati ya ba passage biblique to zwaki et c'est que ba ke langue na biso ezali élément principal oyo ekoki kosala ke biso tozala détruit ta ke bana nzambe yango ne sengeli to maîtriser ka langue na biso to yebaka tant toza koloba munoko na okaka na ekoki ko détruire yo munoko na wana ka ekoki ko bebisa ba faire na yo munoko na wana ka ekoki ko bebiso ba relation munoko na wana ka ekoki ko kotsa botutu na makam na yo yango na biso bana nzambe esengeli to yeba ko maîtriser o ezali langue na biso tozala vraiment en garde na munoko na biso to le bar n'importe quoi te to le bar n'importe comment te. Je pense que tout le monde qui sous na Matthieu 12 tout le monde qui na Matthieu 12 je peux toutefois ko tangango poto banda enseignement na biso to tanga na Matthieu 12 verset 34 na Matthieu 12 verset 34 Bible si biso espèce de vipère. Comment pouvez-vous tenir de propos qui soient bons alors que vous êtes mauvais?
car ce qu'on dit vient de ce qui remplit le cœur. Alléluia. Ah, bah, si biso. Bible bengi sous la race de vipères. Boye bi vipère na sina expliquant autrefois na ba que vipère aza nyoka moko kitoko. Vipère posone za kitoko, mais aza na venin o ebima na munoko na ye. Na munoko na ye. Aza nyoka moko kitoko so otanye boye vipère azali beau à voir. Mais aza mabe na kati na ye venin mute bimaka. Suko biso Bible Jésus so benga psa lobi toza race de vipères. Comment pouvez-vous tenir des propos qui soient bien alors que vous êtes mauvais? C'est-à-dire quoi? Toza lokwa ba vipère na sens que toza ko bimisa maloba o eza kitoko na miso batu. Toza na pona ko pesa ba conseil, toza na pona ko bénir batu alors que na kati na biso toza mabe. Yesu alobi toza lokwa ba vipère. Tozo tesa na miso batu ke toza ba santu. Tozo tesa na miso batu ke bisonde toza bien. Tozo tesa na miso batu ke bisonde toza bana nzambe. Mais nzambe azomo na kati na biso toza mabe. Abengi biso ba race de vipères, toza ba hypocrite, tozo tesa ke biso toza ba santu. Ebele abatu bazomona ke bangonde baza batu malamu, bangonde baza ba santu, bangonde bakomona lola. Mais na kati na bango baza mabe. Yamona Jésus alobi, comment pouvez-vous tenir des propos qui soient bons alors que vous êtes mauvais? Ebele batu baza mitema mabe, ebele batu baza mabe, ebele batu baza jaloux, ebele batu baza ba hypocrite. Mais so akena miso batu aza ko tesa ke yaza musantu azolo ba makambu ba mona ke yenda azolo ba bien mais nzoka na kati na yaza mabe ndo mwasi ndo mobali biso ba chrétien il faut pas que toza ba hypocrite toza la auto zali ezate ke yo ozara no motema mabe ozara no gentité mais ozo sali toza gentil ozo ya pa mutu obi ona lingaka yo e penza mais na kati noza motema mabe bengi so ba race de vipères. Alléluia. Donc, esengeli to yeba, esengeli to maîtriser langue na biso. Biso batu oyo, to linga ko loba mingi. To maîtriser langue so parce que na ko loba mingi wana, tozo péché, na ko loba mingi wana, tozo koma détruit, na ko loba mingi wana, Satan akiza biso. Balobi, la bouche parle de l'abondance du cœur. Donanga. Ce qui na motema na yo kan ça pe kaka mabe bando baka mabe. To battre la minoro na biso vraiment je pense que na suka ki wana et nazo continuer. Et c'est neto yeba ke biso bana nzambe mbala mingi ta mususu ozana ba problème moko olobi kaka nga penza na moni ke likambo ndenge zo komela nga nga penza makamna ngeko simba sute ndonanga yo olobi makamna simba sute diable pa yoki yo. Alléluia. Nga penza na moni mobali yo penza ndenga boyinga nga penza na kokufa nga kaka nga penza na kobana nga susute ndona nga oyo lobi wana Satan yo kiango okukama koza mwana nzambe mais okomna makambo kezo komela oyebite opronosaka nini ngai Dieu merci papa na sotanga kufa ka nazaka déjà na katia bonzambe nazaka déjà na église à réveil nazalaka déjà intercesseuse. Tant papa langa kufaka na mona ka ke vida nge suki na mona ka ke vida biso suki papa biso kufi mais Dieu merci nazaka na basala nzambe pembe na babima pata to ebi lo lenge ni lo linga papa na yo to ebi lo lenge ni ozaka tache papa na yo keba na maloba no tango ke na cimetière yeba makamuno ko loba nazalaka ko banga na veyaka na munoko nanga souvent to mona bandeko mingi akufeli mama akufeli mobali akufeli papa na cimetière maloba ni to lobaka. Ndengo kebo enga na koumela na nga susute ndengo kebo enga pe na kosala nga boye ndeko mingi makampe komela bango po ba pronosaka pourtant yozo loba ko kansate ke bato bazoyoka o baza bana nzambe ko kansate ba o bazoyoka o baza ba ange ba démon pe bazoyoka yo ba chrétien mingi pe bazala détruit na maloba oyo ba lobaka na makambo mo be komela ka bango nga peza esili nga peza na suki na ngai nga peza na kobana nga susute nga peza na kobonga na nga susute. Alléluia. Makamwana nyoso ekomela bango yangwana biso ba okotala menga na sala ki lisumu epai nini elo ninga na lobaki ya mabeme tango yo zala ikolela maloba nini olobaka tango operdaka mbongo tango operdaka tango okutana na problème makambo nini yo pronosaka na monoko na yo balobi nzambe ayokaka yo diable pazana yokaka yo siko diable azana pona ko akize biso bana nzambe nga vraiment Dieu merci tant papa langa kufaka na batelaka munoko na ngai na lelaka na bonzambe na loba na bana mwana eske papa langa ndenga kufi bosuka vi nanga mais na pronosaka te
nalelaka na bonzambe nabakaka papa nzambe azwa molimo na yo papa kende na kimia soki nazalaka enseigné te na ngai naloba n'importe quoi yango na biso tokebaka ntango okomaka devant likambo olobaka nini mama na ngai auti okufa nalelaka na bonzambe me nazalaka na pasi na motema vomi kutu ozala na pasi no na motema oza na likambo no na motema oprononce yango te esuki no na motema na yo me il faut lobi yango bato bazoyoka yo bazaka ya nzambe te nzambe azoyoka yo bademo mpe bazoyoka yo bakozongela yo kaka na maloba oyo olobaki mpo baya koakizo mpo bazwa porte d'entrée na kati ya vi na yo mpo ozala détruit donc bakretien mingi tokóma détruit na maloba oyo biso moko toprononsa alors nalingai so na atame verset moko je crois nasukaki wana tomonaki ke biso mpe bana nzambe tokómaka mingi détruit tangu tosalaka bapromesse irréfléchie donc osali bapromesse moko oréalise yango te na bandaki déjà nakopesa exemple mpo na kotaisake lelo bakretien mingi bakoma détruit pourquoi likolo ya babese likolo ya orgueil bake na baeglise bake na baconférence bake na baconvention religieuse nani akopesa $1000 yo kuna ngai nakopesa nani akopesa $2000 yo nakopesa sikoyo mpo apesa ekomeli ngando akimi na église ndo nanga ntango yo osalaki promesse wana moto atindaki yo te yo moko kaka oyebi ete paster nani akopesa $1000 paster nani akopesa 2000 ntango oréalise yango te ndo nanga okoluka ndoki na famille ndoki aza te promesse oyo opesaka oréalise yango te okozala détruit o te mama sambelanga nzambe na yo soki nzambe na yo asaleli ngai nakoya na offrande soki nzambe no asaleli nga nakoya koseme mama wana to papa na pasambeli nzambe na yo omoni mpe loboko ya nzambe me oyo pronosaki na monoko na yo okozonga koya kosalela nzambe ntango yo osali yango te okozala détruit bato mingi bakima baeglise bazwa baengagement liboso ya nzambe nakopesa 500 nakopesa 100 tol nakopesa 100 chaise asala yango te akima na église nde onanga yo kasi soki okimi église okimi nzambe okimi église me maloba oyo pronosaki ntango osalaki promesse na yo eza grave bato mingi bakima baeglise bango moko babenga na bango te ye moko ayebi kaka ke alakaka likambo moko boye asali yango te akomi na soni devant mosali ya nzambe akomi na soni na église akimi église bokotune bokenda so église te poani o te likolo kanga mona okenda nga te nzoko akimaki promesse moko asalaki liboso ya nzambe liboso ya bato bayokaki ye ndoko mwasi nde mobali tokebaka na oyo toprononsa na monoko na biso même na mosala nzambe ntango ozozwa engagement ke mama nga na kosalela nzambe oyo ya yo mama nga na kozala na ministère na yo mama nga na kozala fidèle na nzambe oyo ya yo nga napesaki exemple dimanche passé nalobi kaka na mosala nzambe oyo nzambe apesaka na ministère na nga eza na bato natiaka maboko ke loko nga na voyageur nakenda pa bana botika kotambwisa ministère mama toza fidèle na nzambe na yo mama kende na o voyage tokosalela nzambe na yo oya okuta ministère na yo bien natia bango maboko bato basala baengagement liboso ya nzambe oyo apesanga ministère basala ngo te bakenda ata donc chaque façon nakenaki na okuta kaka pasteur oyo akimaki mondimo akimaki mais so totali tout autour na biso okoza ozala nzambe mais osala bapromesse moko borealiza te ozwaki engagement na mosala ya nzambe ozwaki engagement ya fidélité pembe na mosala ya nzambe ntango yo osali yango te okozala détruit okokende partout ekomarche te pourquoi parce que oza na promesse moko osalaki quelque part oza na promesse moko osalaki na mosala ya nzambe eza na promesse moko osalaki pembe na mosala ya nzambe okokisaki yango te okozala détruit pourquoi parce que nzambe ayokaki yo diable epa ayokaki yo vraiment namekaki koexplike makambo ebele alors esengi na biso tomaîtrise balangue na biso ntango oyebi ke okosala likambo okorealize yango te ndonanga eza makambo mosusu tokoluka bandoki o te mama naza motema mabe papa te oyo yo moko ozwaki engagement okotala ke bato mingi oyo barespecta baengagement te na bapromese oyo babimisaka na monoko na bango so otali bango bisika bakendaka esimbaka te pourquoi parce que bodekonaki borespectaki baengagement te bopesaki bapromese ata ozosambela nzambe wi nzambe akoyoka yo boyebi ye nzambe likambo na likambo eza na sor nango okoza kosambelaka nzambe atoke na ogene na du 1er au 30 atoke na ogene na 3 mois mais oyo osalaki wana il faut zonga na nzela wana obongisa yango tokeba kosala bapromese so oyebi kokorefléchir te eza te kosali promese apo bandi korefléchir mpona nini nasalaki promese oyo nga mpena nakwa osalaki mpo bato bamona yo wi tomonaki mpe yo siko ntango osala te so raisonnelaka yo moko vraiment biso bachrétien
toyeba kozala vraiment na bokebi nyonso ya ko prononcer makambo to ya ko pesa ba promesse oyo to ko réaliser te vraiment matin oyo eza bien eza vraiment riche tozonga ngana manaka ko zonga sabino osoko orataki matin oyo zonga na vidéo na ngasko ya dimanche na zongi seki batu na vidéo ya mercredi lelo mercredi na zongi sibino na vidéo ya dimanche pokuna ndeska na bandaki thème oyo vraiment tant tozo sala ba promesse tozo réaliser te eza malamu te nga na pesa kino par exemple mona abi eza na ba promesse mona saki na pasteur moko paix à son âme akufaki mais le ko eza promesse na saela ki ye asambelaka pe nzambe na ye pona likambo na zalaka nango ata kufi na kende ko mona mwasi na bana ye na abi na saka papa promesse oyo le quoi papa zate bino nde boza bénéficiaire ya loko pourquoi parce que zaki engagement tant na saki engagement nzambe azalaka satan pas azalaki ata papa na sa kufi na ye mais maloba o ya lobaka likona nga tant que prophète et koki sama il faut na honorer engagement wana donc moi sindo moba to keba na munoko na biso okoza la chrétien okoza oza mosali na nzambe pe yo moko tala nini yango olobaka na munoko na yo oyekoki kodétruire yo nga na moni kobonga na nga sute nga pena yoka mobali aboyinga nga na kobala na nga susu te nga vi na nga mpenza esuki nga vi na nga mpenza ebebi nde ona nga vino mpe kobebako mpo yo moko prononce yango halleluya prochainement tokomona mpe chrétien aza na besoin de délivrance ndenge na annonsaki la fois passé na lobi délivrance eza mpona biso bachrétien mais sali eza mpona bato na bayebi nzambe te soki déjà chrétien oyo aza détruit à cause ya makambo naza koénuméré awa soki yango fasani fa luka délivrance donc chrétien à cause ala détruit chrétien aza na délivrance eza mpona bapayen te délivrance eza mpona biso bato oyo tobi toyebi nzambe eza mpona biso bato oyo nga na kama bato oyo bako motu so aza pasteur azwa délivrance te na basali ya nzambe baza na besoin de délivrance basali ya nzambe mingi mpe so otali tout autour na bango makambo mpe eza malamu te aza pe na besoin akende pa ya mutu aza papa na ye to mama na ye to aza supérieur mpo na ye nga nde naza bona te ya bino oui eza pe na baprière ya délivrance nasala ya bato mais ngai moko mpe nakendaka mpe kozwa délivrance parce que tokokaka kaka te eza makambo susu okokotisa ememeli omwa likambo moko boye ebetisi omwa libaku fo toluka délivrance biso bachrétien donc tokomona awa ke mbala mingi tozozala détruit na bapropre erreur na biso na makambo tozoloba na langue na biso to na bapromese tozosala tozokokisa te koki kodétruire biso soki yango fosani oluka délivrance alors lelo tokomona na Marque 14 tobandi Marque 14 verset 29 bible ebisi biso alors Pierre lui déclara, même si tous les autres étaient ébranlés, moi pas. Vraiment, je te l'assure, aujourd'hui, oui, cette nuit même, avant que le coq ait chanté 2 fois, tu m'auras régné 3 fois. Mais Pierre protesta avec véhémence, même s'il me fallait mourir avec toi, je ne te régnerai pas. Et tous disaient la même chose. Ndonanga. Ah, eza histoire ya Pierre. Tant où Jésus-Christ a komaki na ye pembeni na kokufa, tant ba mikolo wana nyonso abande ko s'entretenir na ba disciple na ye. Siko Pierre biso soyebi ke Pierre azaki disciple o azaki zélé, disciple oyo azaki na kondima makasi, disciple oyo azaki pe kozwa ta ko discuter na Jésus. Alors, Jésus déjà bande ko annoncer liwa na ye ndenge kozala. Siko Pierre azaki déjà muto bande ko loba mingi parmi ba disciples à Jésus-Christ. Ayebisi Jésus alobi Yesu nga penza mukoba okanga yo ata so bangi baboma yo ngai penza Yesu na kotika ko wanga na yo te na ko wanga na yo te si ifo na kufa na ko kufa pona yo Yesu ngai na ko wanga na yo te bande o mwasi ndo mobali azali kopesa promesse wana parce que incident ekomaki nanu te ndonanga mbala mingi tolobaka makambo topesaka ba promesse nano kutani na likambo ngo te me ozuka kazela koloba bayisi biso awa nani Pierre atema zaki muta koloba loba tango Jésus azopesa ba avertissement ndenge liwana ekozala Pierre alobi Yesu nga pena na kotika yo te Yesu nga pena na kozala kaka na yo Jésus soki balingi baboma yo malamu baboma yo na ngai Yesu atali alobi mokolango ekokoma soso akoganga même pas encore 3e fois yo ko wanga nanga déjà
Pierre alobi jamais Jésus. Ceux qui n'ont pas na yo. Ndonanga parce que les Camerounais ne koma été. Mazaki chrétien. À ça qui promesse moko. Parce que à mon aki événement nante. À ça qui muta wele koloba bi Seigneur Jésus. Nga ina okufa kana yo. Yesu nga jamais na kuwanga na yo. Ata nini ata bayeba kanga yo. Ata bayeba boma yo. Nga jamais na kuwanga na yo. Pierre. Mais Jésus-Christ, le quoi Zaki Nzambe, ayebi Pierre ayebi mukola ngoto makambo ekoma. So ça qu'on la même pas pour la 3e fois. Okowanga nanga déjà. Oya sukaka wana te. Alobi jamais Jésus. Ngalo kokufa kaka na yo. Ba yiba disciple nyoso o bazalaki wana. Bango nyoso balobaki la même chose. Babi jamais Jésus to wanga na yo. Pourquoi? Parce que Zaki pressé à kolo. Balobi tu ba ko maîtriser langue na biso. Souvent tant na makambo komeli biso te. Okoba no pesa ba promesse mo omoni nga ndinga ezaboué. Nga pena mukona na ozala boy na osala boy. Tozaka pressé oloba mais tant makambo se présenter liboso na biso. To sala makambo ngo te ya onde même na biso ba destruction. Ba promesse irréfléchie. Mutu mususu azana na mbongo te. Mutu mususu azana na succès te. Mais tala ba promesse azosala. Nga pena mukona ozwa mbongo. So na zwi mbongo penza te fona sombe loko. Nga pena so na zwi mbongo fona salela nzambe loko. Nga pena so kinza ba pambolinga na komi élevé na kosala boy. Mais landela ba vie na bango. Tant na bazaki na eloko te, bazo pesa ba promesse. Mama, mukonga na rozwa. Yoko monati. Mukonga na okoma na site yoko monati. Ba koma pela ba sisi, ba koma pela ba mbongo, ba réalisateur. Mais sikoyo devant ba nani bosalaka promesse wana. Bon mona ke batu mususu balaka bango te, mutu mususu olaki asa sambeli yo nzambe na ye, asa leleli bontan nzambe likola vi na yo. Siko yo lika asa prononcer ba bénédiction pour na yo. O laka ke siko hostilité mais okuta na ba destruction moko boy, okuta na ba obstacle moko boy. O yebito laka ka mutu moko boy. Azaka na ina onso nzambe asa pambola ka nzambe pona promesse yo salaka ye. Okumika koloba nzambe makambo ezo simba tendeni. Likambo ezo simba tendeni. Nzoka olapaka ndai na maloba na yo na likambo moko boy na eloro moko yo osala katende onanga esengeli ovanda o réfléchir molimo santo atalisa yo epai wapi yo saka ba promesse ndomi ba makambo mingi ekomela na biso ezali ba promesse msusu tosala to réaliser te so ebi ko réaliser te so ebi ko zana o capable ya ko réaliser ba promesse te ko wela ko lakate ko wela ko zo ba promesse te parce que ko zala pe accès pour na yo diable aya ko détruire bon moina yo. Alléluia. Alors, baebisi biso Pierre a ça qui promet sa vie Jésus-Christ ngai na kotika ko wanga na jamais. Mais Yesu ayeba que Pierre a okokani ko réaliser promesse wana te. To komona ngo lisusu et peut tanga na Luc 22. Tozo continuer to tanga na Luc 22. Na Luc 22 na verset 31 Bible biso to tanga tina 32 Bible biso Simon, fais attention. Satan vous a réclamé pour vous passer tous au crible, comme on secoue les blés, pour les séparer de la balle. Mais moi, je priais pour toi, pour que la foi ne vienne pas à te manquer. Et toi, les jours où tu seras revenu à moi, fortifie tes frères. Awa, oyebi ke Jésus-Christ au quoi zane nzambe. Ayeba ki déjà que lokola Pierre a sali promesse ya ko zala fidèle na ye et ka ko trahir Jésus te et ka ko ndima kufa po na Yesu. Yesu ayeba déjà que Pierre a ko sala na ngote sko Yesu kwa zaki nzambe abandaki déjà ko intercéder pour na Pierre. Pourquoi? Parce que ayeba ki ke lokola yazwa ki promesse liboso na ye nzambe. Et que ce qui a sali moté, Satan ko réclamer. Satan réclame à Kabiso, Satan a acquis à Biso tant que ça va promesse to koksarate. Jésus a lobi awabi Simon, fais attention. Satan vous a réclamé. Donc Satan a qui ko réclamer Pierre et pas à Jésus. Pour attendre à Jésus que au moni Pierre a loba kini. Akowanga na yote. Donc moi si Pierre tanga zwaki comment engagement na ya kozala fidèle et pas Jésus. Jésus incident et comme la kinante. Mbonge ya kokanga Yesu ekoma kinante. Amona kinante skaba talendo moi si ndombai. To wela ko pesa ba promesse mais likambo ngwe koma. Eskande to yeba.
Pierre azaki de senga koloba Yesu nga na kowanga na ote ayebaki na nte tant yo kanga Jésus-Christ ezandeni tant yo koluka ba boma Jésus ezandeni mais tant yo zui engagement pour na mutu ozui engagement pour na fidélité malamu na mabeza la fidèle tant yo komi infidèle o jirele muto bi o témoigner ngande za bonga na kozala ka na yo eza na tango aliwa eza na tango parce que muto akomi na tango apasa akomi na tango aliwa yo kimie ndonanga okuta no stake na vie na yo. Il faut que tu sambela yo pour engagement o yo zwa to prononcer ki munoko na yo. Nzamba yo kaki yo diabe pa yo kaki yo akwakize yo. OK, oyebi sombano mon mari je te serai fidèle ou bien mobali mususu azana na mbongo te azola ka moi si fidélité. Ma chérie, il y a que toi que j'aime. Yo pena moi sinanga, ya tangwa pasi. Mobali akoma kala ba million, moi swana soute ndonanga. O kama na ba million na yo moi so la komi kolela mobile nanga na tango pasi tango zaka na pasi tango bana ko zwa $1000 o bakinga ka moi sa vie na yo lelo komi na ba $10,000 ndo nanga atosa ka mbongo ngo okuta kana obstacle parce que o s'engage ki na fidélité moi pas moi si na yo o sa yango te o za détruit Jésus-Christ a déjà ko intercéder pour na Simon Pierre alobi Abi, Satan a réclamé yo. A réclamé qui est pourquoi? Parce que à ça qui engagement il y a cause la fidèle et pas Jésus. Mais tant baka au kanga Jésus-Christ. Pierre a wangana ki Jésus. Heureusement si quoi Jésus-Christ au quoi zakin zambe ayeba ki déjà ba sort ni mabe et ko comme la Pierre d'engagement au yazwaki. Yanga bande déjà pour intercéder pour la Pierre. Alors Satan te réclame. Satan t'a réclamé. Donanga, tant to sala ka ma promesse. Et que tu réalises en gros, tu es Satan réclame à Bissou. Tu as un obstacle dans la vie de Bissou, tu as un kindo quitté. Si tu as une promesse dans la salle en Zambé, tu as une promesse pour la salle en Zambé, tu as une promesse à ta pour la mutukaka. Pour ce que ça va, tu as mis bato bi, oyebi te les aboye, na rosaela yo boy. Oyebi te les aboye, soki na zui na opesa yo, ozwa opesa te. Nzamba pambola opo pesa te mais ndo nanga okuta na obstacle ato pamba mo et ça na moment moka boko okuta na blocage mo pas parce que ça na promesse moko ça qui au réaliser en côté au comme a détruit. Alors ba ici biso awa Jésus-Christ a sambela ki pona Pierre parce que Pierre a ça qui promesse aux la fidèle et pas Jésus-Christ mais tant ba ka ko kanga Jésus a ko kisara parole a wanga na kakuto avant que so soit ganga pour la troisième fois. Donc moi si no mobile to keba to maîtriser ba langue na biso so ozane sengo na yo maîtriser sengo na yo ko lakate so ki poza na pasi ozo lela na motema contrôler makamuni yo ko loba balobi chrétien vous allez détruire par des propos incontrôlés oyazo bimisa na monoko na ye ba engagement oyozo zwa ozo prononcer na monoko na yo et ko détruire yo. Munoko na biso oyo langue na biso o eza muke mais memela biso ba bénédiction et memela biso pe ba malédiction na makambo susu to luka ndoki azate ndoki kaka maloba na omoko ndoki kaka ba engagement oyo moko zwa ki vis-à-vis ya Nzambe Satan yo kaki opa akize yo. Alors ba esi biso awa Pierre a renié ki Jésus-Christ foi na ye ningana ki banami to kutana na makambo to bosani ba promesse to bosani ba maloba ndiko chrétien likambe ko ça la passe ndenge nini batela muno na yo so ko ebike munoko na yo e ko bimisa makambo oyo ko ka ko réaliser te to kanga munoko na yo tu bana ko dompter langue na biso tu bana ko maîtriser langue na biso parce que makambo ezo comme na biso na vie na biso ezali munoko na biso so ko ebiko maîtriser munoko na ote oza muto lobaka pam babi la bouche qui parle trop c'est la bouche qui pêche. Ce qui peut éviter, au courant qu'on réalise ma promesse na ote, ko tala moi mosali Nzambe ya muke na ya mukolo azalate, mutu no soza na onso Nzambe o aza benga na sela Nzambe. Ko bate ko azane mwana muke ya azane mère na bisoti, ya azana Esther na biso. Ata na sali promesse tant que mosali Nzambe ata na raison na tete, neti ngabo na ministère nanga. So le bio mama na oya otika autant na oya osala na oya opesa offrande na oya opesa dîme. Tant yo olobi nga ke mama na opesa offrande na opesa dîme opesi nga te pona za mama na opona za sœur na yo o promettre nga pona za servant de Dieu ngai pe na osambelo Nzambe oyanga siko tant yo ko réaliser ngo te o luka bandoki ndoki te
Au moins, tant sous, au sein qui a promesse, tant sous, il y a qui mort l'église. Au sein qui tant sous, a promesse, enveloppe, il y a $10. Mais au coût un obstacle, na vie na yo, au coût, salem sous, $10 000, $5 000, $100. Pourquoi? Parce que, au joie qui promesse, au sein qui promesse, pourquoi il réfléchit, au yo, et même lieu destruction, na ma kam na yo. Alléluia. Alors, toke autant na Ecclésiaste 5. Dans Ecclésiaste 5, dans verset 1, Bible ne te presse pas d'ouvrir la bouche et ne te laisse pas entraîner par ton cœur à formuler activement de promesses en présence de Dieu. Ecclésiaste 5, verset 1. Balobi, ne te presse pas d'ouvrir la bouche et ne te laisse pas entraîner par ton cœur à formuler activement de promesses en présence de Dieu. Car Dieu est au ciel et toi tu es sur la terre. Donc, quand la pressé pour nous repasser la promesse, quand la pressé pour nous faire la monokonayo, avant faire la monokonayo, tourne ta langue 7 fois. Yebani no lingi ko loba, yebani no lingi ko prononcer. Pour se noter comme la yongambu, mingi ba kota ba prison liko ama loba, mingi ba kota liko la ko loba. Motema na yo e pousso na orgueil akoloba te batu ba yoka yo, batu ba ko yoka yo, mais o yo ko zwa comme sort. Batu ba yoki yo, ba rozana yo te. Ba rozana yo te. Tant yo promettre pour se pesa batu. Batu ba bete yo maboko parce que yo moko zwa ki o courage à ko promettre. Mais tant yo réaliser te. Donanga. Mauvais sort ezaya yo moko. Toke bana o munoko na psezo loba. Mingi baza entraîné par la foule, mingi baza entraîné par je sais pas na orgueil. Na loba nanga kaka, na loba nanga kaka. Ata na lobi muno nanga moko esangela ote eko sala yo eloko. Soki lobi malamu okobuka malamu. Soko lobi mabe okobuka mabe parce que nzamba tika na mingwa mutu te. Alléluia. Alors toke otanga na Genèse 18. Dans Genèse 18, verset 5, Tina 6, Bible Subiso. Je vous apporterai un morceau de pain et vous reprendrez de force avant de poursuivre votre chemin, puisque vous êtes passé si près de chez votre serviteur. Ils répondirent, très bien, fais comme tu as dit. Oh, ils ont ma promesse. Ah, ils ont l'histoire d'Abraham. Abraham, c'est une histoire d'Abraham. Abraham a 99 ans, a na kobota te. Ti ayaka kobota Ismaël. Mais ba ici biso mukolomoko 3 anges, 3 anges, 3 personnes. Ba lekana ka liboso ya nani ya Abraham. Abraham ya moni bango akei. Faut na moni mwanzambe po oyeba ko détecter que bato bazo baleki liboso na oto ba ina porte ndako no baza ba ange. Abraham azaki tema mwana nzambe ayebaki ko détecter azaki na moli wa discernement batwana ata bazaki na bango soki na yebite soki ndeni ba se présentaki mais moli nzambe na kati na Abraham etalisaki Abraham ki ba lekaki wana bazaki ba ange bazaki ba envoyé de Dieu. Abraham balobi ake ayisi bango lobi alobi bokoki koleka boete lokwa bolekani liboso ya ndaku yanga serviteur na bino vraiment bo ya kokende te bozela na kena na ndaku na sala bino gâteau na sala bino lipa na ela bino misuna rolia. Abraham a ça qui promesse. Je vous apporterai un morceau de pain et vous reprendrez de force avant de poursuivre votre chemin. Donc, bato na misatu, bazaki na bango koleka. Et considère qui suko ke baleki liboso ya ndaku ya Abraham. Abraham amoni bango, ayaki ko comprendre que bazalaki basali na nzambe, bazalaki ba na nzambe, bazalaki ba ange. Alobi bo leka boete, lokwa boleki liboso ya ndaku ya muumu ya bino. Bozela na ke na ndaku, na ke kozula bino morceau ya lipa, na ke kozula bino mai. Bato na misatu baloba ini. Bayebisi Abraham toke na 6. Balobi awa y répondirent, très bien, fais comme tu as dit. Oyebi mbala mingi yo bloka ba promesse o bloka ba bénédiction non parce que o loba makambo kokisa yango te. Abraham azalaka na promesse en Nzambe. Nzambe alobaka na Abraham ke okobota Isaac. Isaac ayaka na mte. Abraham amekaki kosala nesi kosunga Nzambe. Aki kobotisa mwana musala na ye croyant que Ismaël oya botami yende promesse o Nzambe alobaki. Oh Nzambe ayebisaki Abraham ezalaki Ismaël te ezalaki Isaac. Mais pour Isaac wana botama
Abraham alekana ki na ba makambo oyo esaki ke promesse nzambe kokisa ndo mwasi ndo mobali nzambe akosala promesse nzambe akola ko likambo mais nzambe makambo susu na vie na yo esala ke ebloka yo bénédiction nzambe to promesse nzambe pe ekokisamaki te. Pourquoi? Parce que Satan akizaka yo siko abaisi biso Abraham ayebisi na bato na lobi boleka te bozana ke na ndaku nakende kozula bino morceau ya lipa bokoki koleka boye te. Bato na bayebisi Abraham ni balobi fais comme tu as dit. Donc moi si est-ce que bosala kande bolobaka Bible si biso awa très bien fais comme tu as dit. Na 6 balobi Abraham se dépêcha d'entrer dans sa tente et de dire à Sarah. Bible si biso Abraham se dépêcha. Ndeko moi si ndo mobile et sengeli to yeba tant to sala ka ba promesse to se dépêcha ko réaliser ngo. Kolinga to sali promesse ovandi na promesse na yo mutu na oyo sali promesse tant sous par respect na ye akoya ko tungisaka yo te akoya ko rappeler yo te mais yo moko il faut se dépêcher ba anjwa ba bisi Abraham babi très bien on promet très bien mais fais ce que tu as dit do moi si do mobile mais déjà avant nzambe alakaki Abraham que okobota mwana mais Abraham ayebaki te na moyen nini il fallait qu'il peut ba ange wana susu ba leka soki pe Abraham na ndenga na comprendre na discernement nanga soki Abraham ndenge alakaki ba ange wana ke bozenda kozwa bino lipa e kakende kozwa mapana te. Je ne pense pas que ba ange wana ba ngai ba lo ba susu ke yo mwasi na yo akokumba zeme obota Isaac parce que nzambe na bonzambe déjà asa bongisaki mais pourquoi seulement na moment wana tangu Abraham alaki ba ange wana ba yebisi susu ke mwasi no sara obota moi. C'est que ce qui peut Abraham a qui sera promesse on a coupé sa biloko au liana te tant que peut zakanga yate. Alléluia. Donc au cause la mwana nzambe cause la détruit Abraham a zaki mwana nzambe Abraham a déjà nzambe azaki koloba na ye Abraham a déjà nzambe sabimisa ke na mboka papa na ye Abraham a déjà nzambe azaki kopesa ba promesse mais na comprendre bien que ceux qui a même ka lipa wana pas ba ange wana te anga za la détruit Isaac anga yate. Isaac anga yate bien que nzamba la kaki Isaac mais ce qui a pesa ka nani ba ange wana lipate na ndimite ke Isaac anga ya parce que ba ange ba lobi fais comme tu as dit. Abraham a se dépêché qui ba lobi a se dépêché qui akenanda kunaye akoyebisa Sarah alobi Sarah batumo bazakuna esengena memela bango lipa esengena memela bango ba galette esengena memela bango farine. Alléluia. C'est là bango gâteau, c'est là bango. Bible si bisoto continue l'histoire. Puis il courut au troupeau et choisit un veau gras à la chair bien tendre. Balobi, tant a ebisi na Sarah, a sa la galette. Babi a kesu sous na troupeau na esika tira banyama na babi a poni nyama o ezali gras. Donc o ya mafuta. Okosa la promesse na mosali ya Nzambe. Okosa la promesse na bato ya Nzambe. Pesa peno kwa malunga. Kopesa kaka eloko moko te ana pesa ekaka parce que na lakaki tant yo sala ki promesse ozala ki yo moko siko pona ko réaliser okomi ko loba kaka ana pesa kaka oyo ata na pesa pour vika na pesa nanga kaka ndo moi si oza détruite ba bisi biso Abraham akoti ayebisi Sarah abi yo préparer ba gâteau akesu suna troupeau na ye balobi aponi nyama ya mafuta balobi na biso awa il prit du fromage et du lait avec la viande qu'il avait fait apprêter et les apporta aux 3 hommes. Abraham s'était auprès d'eux pendant qu'ils mangeaient sous l'arbre. Après cela, ils lui demandèrent, où est Sarah ta femme? Elle est là dans la tente, lui répondit-il. Plutôt, leur répondit-il. Puis l'Éternel lui dit, l'an prochain, à la même époque, je ne manquerai pas de revenir chez toi et ta femme Sarah aura un fils. Alléluia. Tu as vu l'histoire d'Abraham bien? Nzambe déjà yemo kwa sala kaki Abraham ke akobota ka mwana. Mais sikoyo bato o ba se présenter ki liboso ya Abraham pa yebi bango eska ba utaka te. Kaka misala malamu asalaki, kaka ndenga pesa ki bango lipa, kaka ndenga pesa ki bango maya komela, kaka ndenga pona ki nyama ya mafuta. So otali ngana ngara il faut to comprendre ka français o bazo koma na Bible. So otali ne bandel kuna alaka ki na ba ange. Ba ange babi na ye fais ce que tu as dit. Mais awa sikoyo balobi l'Éternel lui dit l'an prochain à la même époque. Donc tant que batona ba lié
Nde Abraham sikoyo attiraki bénédiction na ye. O ezaki déjà promesse. Nde au moins si ba promesse mususu eza ko se réaliser na bomo na biso te ba na Nzambe parce que tozo kuta na makambo oyo e précédaka ba promesse na biso ezo sala ke e bloquer biso ezo sala ke toza la détruire na makambo na biso même na ba faire na biso. Bénédiction ba rachango. Okoza oza mwana Nzambe osambelaka di premier 30. Ba jeune ya seko silisa. Mais vie na eza malonga te. Nde au moins si okoza na foi, la foi sans les œuvres, ils sont morts. Abraham azaki na foi ya Nzambe mais esengela ki susu a accomplir, a poser ba acte wana ya ko promettre pe ya ko réaliser. Donc moi si no mobile, so ozo promettre ozo réaliser te, ozo kotisa destruction na makam na yo. Destruction na makam na yo. Hallelujah. Hallelujah. Batunsu bazana ba pamwa maka pona koloba bazana ka pona koloba makambo o bazo ba bazali ba propos incontrôlés. Donc moi si tant yo ba propos moko incontrôlés, tant yo sara ba promesse moko irréfléchi, yebo zo me ma destruction na vie na yo na makam na yo. Balobi awa batunsu baza ba race de vipères, baza ko mitaisa ko baza ba santu, baza ko mitaisa ke de bango baza batu malamu. Bazo ba makambo oyo ezo uta même pas na motema na bango mais bazo lo ba bon pour batu ba yoka bango ba sepela na bango nzoka na kati na bango baza ba lourd avisé baza ba vipère ba hypocrite. Mais biso ba na Nzambe esengeli motema na kati za la bien tant tozo lo ba tozo ba makambo oyo toyebi ke Nzambe tanga zo yoka na batu bazo ba beke te oyo azo pa makambo solo. Alléluia. Ba promesse mingi ezo se réaliser te nzamba lobi oza mutu munene nzamba lobi oza la soki nani mais makambo oyo zo kutana nango est-ce que oza ko honorer ngo munoko na yo. Hallelujah. Alléluia. Nzambe aza bien, nzamba lingi makambo tozo na minoko na biso eza makambo ezali digne ya bana Nzambe. Mwana Nzambe okoyi kozala détruit. Sœur en Christ, vous la détruite. Frère en Christ, vous la détruite. Nazala munoko na yo ya yo moko. Et que vous détruire yo. Et que vous kotsa malédiction na vie na yo. Et que vous kotsa malédiction na ndaku na yo. Et que vous memela oli babe. Et que vous bebe ça va faire na yo. Et Seigneur tu vas contrôler o ezali munoko na biso. To contrôler maloba nini o biso to lobaka. Alléluia. Ba yebisi biso awa Pierre. Jésus-Christ est déjà bandé pour intercéder pour nous parce que Satan déjà bandé pour réclamer Pierre. Alors Jésus-Christ est au moins que Simon alors ba ko wanga na ote yewana wanga ni yo. Donc moi si tant on a déjà destruction comme quand on a vu makam na yo Luka Nzambe Luka ba sambela yo Luka ba sambe donc balela mawanzambe likona yo. Jésus-Christ azaki Nzambe, Jésus-Christ azaki mwana Nzambe. Jésus-Christ savait déjà que Pierre maloba oya lobaki promesse oya a salaki a réaliser moté Satan va déjà pour réclamer ko sala Pierre. Pour moi que vie à Pierre azaki des chrétiens mazaki mutu moko avec loba mingi. So on appelle chrétien loba mingi. On va nous coûter à la obstacle na vie na yo. So dans l'histoire à Pierre bien, Pierre azaki na foi makasa azaki na vraiment muto vraiment parmi mes disciples. Oh Jésus pesa akarama ki na Jésus. Mais kaka yim tabali ka koloba mi, kaka ye oh ameka kotambo na mai, kaka ezali ka Pierre. Kaka Yesu su kaka muto akata ki soki lito ya mutu. Donc toza na maîtrise. Ngala koma na maîtrise. Ngala koma na maîtrise. Donc na koloba si fona loba, so na moni quelqu'un na koloba. Et ko pousser nga na nani na roloba te. Soki na moni ke na ko promettre likam na ko réaliser te. Na ko sala ngo te. Et senge na biso to yebaka ko contrôler ba langue na biso. To baka ko maîtriser ba langue na biso. To yebaka. Hallelujah. Ko talaka muno na biso. Parce que tant to lobaka Nzamba yoka biso, Satan pa yoka biso. Satan ko accuser biso. Alors, to ko tanga na Hébreu 10. Na Hébreu 10. Hébreu 10. Hébreu 10, na verset 26. Bible Sibiso. En effet, si après avoir reçu la connaissance de la vérité, nous vivons délibérément dans le péché, il ne reste plus pour nous des sacrifices
pour le péché. Moi, dans Nzambe, okoki pe kozala détruire ce qui obéir d'engagement na oteto o respecter onction o nzamba tchepa na yote. Alléluia. Ba esi biso abalobi. En effet, si après avoir reçu la connaissance de la vérité, nous vivons délibérément dans le péché, il ne reste plus pour nous de sacrifice pour les péchés. Alléluia. Yoza mwana nzambe, oyebi déjà vérité. Oyebi déjà que makambo ozo saleza malamu te, makambo ozo lobeza malamu te, oza déjà enseigné, oza déjà averti, mais ozo continuer toujours ko vivre na kati ya lisumu wana, ozo la détruire. Le loba na nzambe mingi baza na connaissance la parole de Dieu mais na mnola mo ba koma kaka non ceux qui nzamba nzambe ya grâce tozo vivre na temps de la grâce ata to sali lisumbwe nzamba okipete toza na temps ya grâce nzambe sa kufela kibiso ata na sali boy nzamba yebinga nzambe sa limbisanga ndeko nanga. Oui, tozo vivre na temps ya grâce mais oza déjà na connaissance likambo ozo saleza mabe. Mais ozo continuer ka ko vivre na kati na ngondo nanga yeso okufa susu deux fois te na épouse pour alimbisa yo. Chrétien mususu akoma ko tambola ne déjà mabe ayebi ke likambo na zo sa eza mabe. Ba chrétien boni baza ne kobo lelo. Ba tu boni bazo sa la impudicité, ba tu boni baza makambo nzambe sa pekisa bango ba yebi ke likambo na zo sa eza mabe. Mabe na zo sa ngo ka parce que toza na temps ya grâce ndo nanga. Yeso ozo masu pour la deuxième fois na épouse te. Ceux qui chrétiens ont la connaissance à likambo eza mabe, azo continuer ka ko salango. Ndonanga sacrifice musu se ko ya te po yo za la pardonner parce que ozo salango na conscience na yo oza o désobéir. Alléluia. O désobéir. Tant tozo zwa onction nzambe, tozo zwa garde na onction nzambe te. Tozo sa makambo oyo ezo ela biso na mutu. Tozo demeurer sous na kati na Christ, tozo demeurer sous na kati bonzambe te ote, eza ta ya grâce. Ata na sali na ngaboye nzamba olimbisa kaka balobi kutu balobi balbasu na français un homme averti en vaut deux. Yo soko yeba ki likambo wana te ozaki na connaissance likambo wana te donc oza surpris osali likambo wana nzamba yo kelo mawa mais oza déjà averti oza déjà enseigné oyebi ke likambo na zo sali eza mabe yo yobi ote na osala ngo kaka parce que ça ta en grâce ndonanga ekokole yo babi to demeurer attaché neti ngabwe naza ko demeurer attaché na Yesu quel que soit le temps quel que soit les difficultés quel que soit les circonstances na ko tinga manzambe eza le loko mote olonga na bonzambe ndona tango yo longwaka na nzela nzambe tango yo pengwaka tango yo respectaka te appel nzambe okotsaka makambo ngande nazabo nakotika nzambe te po na yebi ke makambo nzamba aprometanga ndena na osala nzambe bo nazomona ba bénédiction nzamba azosala nga nazomona bitumba boni nzamba azobundela nga na kolonga na nzela nzambe te po na yebi ke soki na longwe na nzela nzambe banguno bazoluka ngai wana na opesa bango porte ngape nazokanga kaka porte ndona nga tozala to demeurer attaché na onction nzambe onction oyo tozango esengi tobatela ngo eloko moko elongola biso liboso ya nzambe te. Yesu kutu mwana nzambe baboya ye, Yesu kutu mwana nzambe babenga ye Belzebul. Est-ce que Yesu Masia tant azotambo na ba village azotamba ba ville azosaba miracle. Eza na bato bazako bameba mabanga, eza na bato bazako wolola ye. Eza na bato bazako ba Yesu yo pe boni boy, yo pe papa na osoki, papa mo charpentier, yo mwana ya Joseph, elo ni ozote ya biso, ni nyango boy, odingo ba yo posa mwana nzambe. Bien esi biso, Jésus-Christ a continué ki koteya, a continué ki kosala malamu ti jour akufa ka sekwaka. Yangwana Jésus-Christ a lata courant de gloire. Yoza mwana nzambe, ata makambo ye na nzela na yo, ata bakose yo makambo, ata balobi n'importe quoi pona yo, continue kosala nzambe parce que ça na gloire na yo liboso. Mais ceux qui olobi na tiki na ngakaka, ata na tei, bato bazondi mangate, yoza bezo ba bandima otonza mandima yo. Neti ngani na oteabo. O bazondi manga gloire a Dieu na osambela nzambe pona bango. Ba obi bazoboyanga, ata baboyinga na otika otea nzambe te. Parce que les nzambo apesanga ministère, les nzambo apesanga vision, nga azana nyongo ya kokangama na onction nzambe, nazana nyongo ya kozala taché na nzambe, nazana nyongo ya kozala fidèle na nzambe. Et lo komo ke olongo na liboso nzambe zate. Ndo masi ndo mobali. Tant ozo sambela nzambe, yeba kozana onction.
sikoyo façon o diable ko utiliser na bato ba longolo liboso nzambe ba oya ko beso ma baku polo ba natika na ngaka ko sambela natika na ngaka ko teya tango yo ko longwa bazui accès to pesa mungu na accepter il faut to pesa mungu na musala lelo ya luki awa kuta na porte lelo ya luki akuta na do ba kuta na kana ba barrière to batela minoko na biso to batela minoko na biso ngako tu munona ngana batela ngo déjà pona yebi ke maloba na ngai nzamba zaka derrière na boko bimandoki haleluya il faut mi yeba oyo zali oko ba likamsusu ya mabe pona yo moko par rapport à la situation oyo komeli o mi lobeli mabe yo moko to o mi minimize makamane pe ko komela yo tanzo pe mutu so azo tuka yo lobi na se akando lobi likamoko tango likamo e komela mutu ba bali ya ko ya lobaki ya wana biso bana nzambe to batela mino na biso ngana mipesa discipline ya ko batela muno na nga pona mona makambo muno na nga sala na mona be fe ya maloba muno ko na nga to saka na nyonga ko bondela nzambe to batela mino na biso bana nzambe po to zala détruite mungu na ko luka biso na ba moyen so mungu na ko linga yo loba moninga ko linga mungu na ko linga déjà kuta to lobi te ba lobi yo lobi alors donc bien que tu battes la sous parce que quand tu t'en lobby le côté balobi yo lobby mais tant qu'on loba les sous et vous la plus grave to maîtriser langue na biso to maîtriser pourquoi parce que diable azo luka biso na banzela nyonso biso toza ya nzambe ndonanga tant yo zo loba ngana lobaka musala nzambe o na bakaka nzambe merci naza makasi merci Seigneur na ko continuer na yo nakolo bateko nzambe musala ngona tiki nanga nakolo ba jamais na otika musala nzambe te po nga nazala nanga na kati ndako ibana nga nzambe yo mo obi nanga Sylvie tu es ma servante opesi nga vision bible ni biso nzambe o apesa nga vision apesa apé provision donc na yebi que provision nzambe za na kati ya ministère nzambe apesi nga Jésus Christ na bato oya lesara mapa na bato oye asengela bolamo epa tata na ye mingi kutu ba wanga na kai baba kaza Belzebul bongo biso kutu ba innocent o biso kutu ye kutu mabeso ki matiti ya mobesu bandima te kazaka mwana nzambe bongo biso ba matiti ya kokauka mais to kotika te il faut to confesser kaka victoire il faut to loba kaka Seigneur ngana loba kaka Seigneur nazo pambola yo je suis forte naza mwana nzambe nazo tambola la tête haute naza mwana nzambe naza moponami naza mosako na kolo nzambe merci parce que Satan a kozala bientôt écrasé na si amakona nga nde maloba ngana loba yango wana soko za mwana nzambe ozaka ko lela ozo bilisa kaka maloba ko lela ndo nanga oza komi attirer ba destruction. Alléluia. Ngade naza moko na mokolo. Seigneur Jésus Christ, naza na victoire, nazo tamba la tête haute. Po naza mwana na yo, naza mwana nzambe, naza mosali ya nzambe, banguna na ngai, ata ba ina nzela moko, bako paza na nzela sambo, même si mes ennemis venaient comme un fleuve, l'esprit de l'Éternel les mettra en fuite. Nzambe nazo kwa na yo, oza elonga na nga, oza bikamwa na nga, naza na lolendo ya kolobaki naza mwana nzambe, naza na lolendo ya kolobaki naza mosali ya nzambe, naza na lolendo Seigneur ya kolobaki yo yebinga, obenga na kombo nanga olobi Sylvie tu es ma servante ngai pena loba Seigneur me voici envoie-moi. Alléluia, alléluia. Donanga yo oza na nzambe za na fiera kozala mwana nzambe yo oyebi nzambe za na fiera ko bakoza mwana nzambe na munoko na olobaka makamala mu po Satan zo ona maloba te. Satan za na ka pembena luka yo loba Satan ko na nzela na yo kwalinga yo loba ndonanga kanga munoko na yo. Parce que diable azolinga loba omoni te alobaki kutu boy ayo alobaki boy ndonanga dompter langue na yo maîtriser langue na yo. Alléluia. Kolobaka pona orgueil ya batute kolobaka rate po batu ba yoka yoki olobaki betan batu ba yoki o azobeto maboko lobaki makambo yo lobi oyebi sort nango eza ya malamu to ya mabe. Alléluia. Vraiment na sepela ki lelo ezaki peza kaka to continuer matin à autre qui mercredi, mais je pense que tu es bon de là. Alors, tout le temps, sur la Jacques 1,26. Dans mon invité dans la version Olozanango, n'attend à la Jacques 1,26. Jacques 1, na lingi français ou aneza qui tourne ma casse. Zanatan na oyo. Na Jacques 1,26. Bible Sibiso.
Mais si quelqu'un croit être religieux, alors qu'il ne sait pas tenir sa langue en bride, il s'illusionne lui-même. Sa religion ne vaut rien. Alléluia. Dans la version d'Amos Bible, si quelqu'un croit être un bon chrétien, mais ne pas mettre de sa langue, il se trompe lui-même. Et sa façon de pratiquer la religion ne vaut rien. Donc, moi, si, donc, mon bain. Okoko lo bakoza bon chrétien, okoko lo bakoza bonne chrétienne, mais balobi, soko ebi ko maîtriser langue na ote, soko ebi ko maîtriser monoko na yote, oza komi kosa yo moko. Balobi même façon ko pratiquer religion na yo, et koza la veine, donc moi si non ban. To lo ba na biso ka malamu. Parce que soko zo lo ba mabe, bat ba ko lo ba o lo ba ki mabe. Déjà kuta to lo bi mabe te bat ba zo ba lo ba ki mabe. Siko yo kanga ba ka na lo ba malamu. Mingi bazoba o ngena za mwana nzambe ngakutu boye mais soko landeli vi na ye. Alléluia. Soko tali vi na ye musu bazana ka pona ko juger bat ko critiquer bat mais tala tout autour na yazo mene vi na ndeni azana kaka bon parler azana kaka zoloba ye peza tozana ka pona ko laksa baninga misapi ye kutu boye mais yo moko zo sa la preuve ya religion na ozo sa la preuve ya éducation na ozo sa la preuve ya bomoto na ote. Pourquoi maloba oyozo bibisa na munoko na yo eza ko correspondre te na oyozo nga ko faire savoir na pato. Yango biso ba chrétien bala mi tozo sa na détruire. Maloba na biso zo bomisa bato, maloba na biso moko ba chrétien eza ko l'accepter que toza ba chrétien. Alléluia. Vraiment Nzambe alola a pambola biso, je pense que dans ce sens vraiment na moni que thème oyo ezaki penza mingite na tika na 8 minutes thème oyo ezaki mingite mais c'est quand même profond. Donc to banda ki yango dimanche passé de to yoko si sango le mercredi mais na kolinga to bonde la Nzambe. Na kolinga to bonde la Nzambe na prévoir 3 sujets de prière et kumba biso na tozwa moi temps ya ko prier. La fois passée na kaki sengele to prier mais to prier quitter mais cette fois-ci na li to prier quand même to tanga na Michée 7 dans mos mwanze momu kekaka o écoute biso na bain de prière. Chef sonze mbamba mto samela. Alléluia, Nzambe bien. Toko bonde la Nzambe. Nzambe ya mawana ye ayokela biso mawa Nzambe na mawana ye a vraiment asunga biso parce que tokokaka kaka te toza bato o tozo kwesama na maloba na biso tozo kwesama na makamu na biso eza na mbala mingi tozo sala masumu na zaya maloba na biso tozo sala ba promesse toza kokoka ko réaliser ngo te yango ezo memela biso ba makamu ebele vraiment Nzambe ayoka biso mawa ya kokani na yo manguya na kemo. D'abord, il faut qu'il y ait Michée 7. Tête ton marche-pied dans mon cœur, c'est si merveilleux. Michée 7, l'Ancien Testament. Il y a 800 et quelques. Tatoli monene na yo Nzambe na bomo. Merci. De la Nzambe oya limbisaka biso masumu na biso tozaka ka batu tokokaka te toza kosumuka bandeko mingi pe na kolanda liteya oyo ba comprendre que
bakotisa pe botutu na vie na bango peut-être pour bayebaka te na nzela ko promettre na nzela ba propos moke contrôler na nzela ko comporter makambu oyebaki te okotisi ba problème na vie na yo na kati ya ndako na yo tozala bato ya kokanga minoko na biso tozala bato ya ko maîtriser langue na biso tozala bato ya koloba n'importe quoi te n'importe comment te alléluia. Oh. José Manzembo oyo kwe kota so na prière naza na 4 versets pour to bonde là liboso na yo natakoli monene na yo Nzambe na bomo Totatoli monene na yo Nzambe na bomoi totatoli yo Nzambe ya nguya totatoli yo Nzambe opesa biso ministère totatoli yo Nzambe oyo bina biso to bangelo komoko te Seigneur tu as dit dans ta parole ne craignez rien oui Seigneur nga nazo bangelo côté pour na yebi que Seigneur maloba ozo mana mnoko nanga ezali maloba inspiré par ton Saint-Esprit na ko bangelo komoko te pour te Nzambe yo za na ngai oza koleka liboso pour na ko combattre pour na tia na ngai oza na Seigneur mon Dieu mon roi pour na ko défendre cause na ngai yango naza esengo ya koyeba ke naza mwana na yo naza esengo ya koyeba ke Satan sera bientôt écrasé sous mes pieds po yo zali Nzambe okotika na Nzambe o nyoso yo bakana luba na yo Seigneur okokisaka yango ozali mwana mutu te po kosa alléluia oh Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Notre Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir. Alors quand la biso te alobi di kamba wangani a changé te. Oh kaka lo rapport na biso ya wana kokisila ka biso. Alléluia. Nzamba za bien. Alléluia. On se mandi ko mata. Alléluia. To tanga na Somme 32. Dans Somme 32 verset 10, Bible si biso to bandi prière na biso ya nazo pesa ba sujet. Bible si biso, ils sont nombreux les tourments qui attendent les méchants. Mais les hommes qui ont mis leur confiance à l'Éternel sont comblés par son amour. Alléluia. Donc moi si nous ma Bible si biso ba nombreux tourments, ba tourments eza ebelé. Oyo ezozela ba méchant, oyo ezozela batu mabe, oyo ezozela batu oyo bazoluka biso mabe, oyo ezoluka batu oyo bazotamba ndenge nzamba lingi te, oyo ezoluka batu oyo bazo maîtriser langue na bango te. Mais Bible si biso, mais les hommes qui ont mis leur confiance à l'Éternel sont comblés par son amour. Donc moi si yonanga, tozali batu oyo, totie confiance na soi pa Nzambe. Balobi na biso awa toza comblé na bolingo Nzambe. Ndeko moi si ndo mobile, na lingi obonde na Nzambe. Olo ba Seigneur Dieu tout puissant. Na tani na loba na yo, olobi nombreux sont les tourments. O ezozela ba méchant. Mais ngai na boy ko benga ma méchant. Ngai na boy ko benga ma méchante. Ngai nazali mwana yo, na ndimela yo Jésus, na tie confiance na ngai pa na yo. Na yebi que nazali comblé par ton amour. Alléluia, to bonde Nzambe. Alléluia. Seigneur Dieu tout-puissant, papa ngana pesio merci, papa ngana kumisi yo, yo lobina lobana yo, nombreux sont les tourments, oyezoze la banguna na ngai, oyezoze la ba méchant, oyezoze la batu oyo, bazo ko maîtriser langue na bangote, mais Seigneur mon Dieu mon roi, ngai naza na confiance na Nzambe, naza na confiance na yo, na yebi ke Nzambe yo benganga, naza na confiance na yo, na yebi ke Nzambe okotika ngata mukolo moko te, na yebi ke Nzambe ozobundela nga bitumba ya moi pe ya butu. Seigneur mon Dieu mon roi, olobi ke mi tomba mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Seigneur mon Dieu, na pesi yo merci, na kumisi yo, pour naza na confiance na yo, naza combler l'amour na yo. Alléluia. Donc moi si nazo bondela ndenge na yo pe bondela na ndenge na yo nazo tanga parole yo pozo sambela parce que tozo sambela ensemble. Alléluia. Alléluia, gloire à toi Seigneur. To tanga sko na Psaume 33, na Psaume 33 verset 18 et Bible si biso. Mais l'Éternel prend soin de ceux qui le révèrent. Compta sur son amour. Babi na biso awa Nzambe azwaka soin ya bato bazo banga ye. Nzambe azozwa soin ya bato bazo kumisa ye. Nzambe azozwa soin ya bato bazo yokela ye. Alléluia.
Nzambe azozwa soin ya bato o bazo compter sur ye ndo mwasi ndo mobali to compter pa nzambe to compter sur Dieu to compter na mokili te mokili eza na ba surprise ebele mokili eza ba déception ebele to compter na auto zo mona te to compter na ba sise na biso te to compter na borgueil na biso te alléluia to compter na miso bato ezotala biso te mais to compter na nzambe alléluia parce que bible esi biso nzambe akozwa soin ya bato bazo compter na ye ndo mwasi oza ko compter na orgueil na yo oza ko compter na munoko na yo oza ko compter na musala na yo nzambe alobi akozwa soin ya bato bazo compter na ye to compter na nzambe parce que to compter na bato ba déceva biso to compter na borgueil na biso emema biso na ba destruction to compter na minoko na biso po ebi ko loba maloba na emema ebungisa biso nzela mais to compter na nzambe bible lobi. Mais l'Éternel prend soin de ceux qui le révèrent. Nzamba zo soin ya bato bazo banga ye. Nzamba zo soin ya bato bazo ko adorer ye. Nzamba zo soin ya bato bazo saela ye. Ndenga na zabo nazaka na nyonga ko kumisa nzambe. Nazaka na nyonga ko saela nzambe. Po nazaka ka mutu. Na yebi ke ndena kangami nzambe boye. Nzamba ko soin na ngai. Alléluia. Lelo bat bazo compter na n'importe quoi. Lelo bat bazo compter na o bazo mwana misu na bango. Lelo bat bazo compter na borgueil na bango. Lelo bat bazo compter na maloba munoro na bango. Bible lobi malheur na batuana. Mais nzambe akozwa soin ya yonde ko mwasi ndo mbali. Ozo compter na ye. To compter na bozwi na biso te. To compter te na oto zo mona. To compter même pas na bamboka oto vandi. Alléluia. Mais to compter na nzambe. Nana yeba ike korone koya. Na ba poto partout. Eza batu su ba dia Kongo eloko nini. Ah na komi na mwana poto. Mais bazo kuta na makambo o kutuke na Kinshasa lemso ko kuta na ngote. Pourquoi? Parce que acheke likia na ye na poto, acheke likia na ba appartement, acheke likia na ye na oya zozwa pa mundele. Abosani nzambe alobi na koki na ko sala n'importe quoi, na koki na ko loba n'importe comment. Nde o mwasi ndo mubai. To compter pa nzambe. Nzamba so soin na biso. To compter pa nzambe po nzamba bate la biso. To compter pa nzambe po nzamba kota makam na biso. To compter pa nzambe po nzamba bunde la biso. Alléluia. Ko compter na kitoko na ote po ba kufa ba leki biso na kitoko, je sais pas ce qui combien de fois. Alléluia. Ba bandaka poto liboso. Bazate ba kufa ba kenda. Yo yobite lo kwa na komi na mwana poto, je peux tout faire. Donc moi c'est no mobali. To compter na nzambe. Po nzamba zo soin na yo, po nzamba zo soin na libota na yo. Ozo ça n'importe quoi, ozo n'importe comment parce que ozo na poto, parce que na États-Unis, parce que na France, parce que na Afrique du Sud, parce que na suki na mboka nini. Donc moi si compter na nzambe. Nzambe nde suka makambo. Alléluia. Tozo bonde na nzambe, alléluia. Dans mon cerveau ça nga déjà si ngali nga kopesa verset na expliquer. Alléluia, Seigneur Dieu tout-puissant, n'appelle yo merci. Yo le bio kozwa soin, ya bato bazo compter na yo. Seigneur mon Dieu, ngai na mobile nanga, ngana bana nanga, ngana libota nanga, ngana ndaku nanga, tozo compter na yo, tozo compter na succès te, tozo compter na célébrité na biso te, tozo compter na bozula biso te, mais tozo compter na nzambe. Po te bi ke nzambe, e pa na onde tozo na brûlure, e pa na onde tozo batelama, e pa na onde tozo na lobiko, e pa na onde tozo zwa défense, e pa na onde nzambe, ozo sa biso justice na se amokili o. Papa soit quel besoin ya. Alléluia. La combo na Yesu Masia. N'attends que Michel 7 déjà. N'attends non pas encore. Michel. Dans Michel 7 verset 18 Bible si biso à quel Dieu te comparer, toi qui ôtes le péché, toi qui passes sur les révoltes. Pour l'amour du reste, son patrimoine, loin de s'obstiner dans sa colère. Lui, il se plaît à faire grâce. Nzamba se plaît à causer la biso grâce. Nzamba za wa longola masum na biso. Ndo mwasi no mobile. So ki na nzala matea o, oye ko comprendre que osumuka ki na maloba na yo, to munoko na yo epusaka yo loba. To munoko na yo epusaka yo loba n'importe comment. Reconnaître ngo kende liboso nzambe oba Seigneur na kotisa botutu na kotisa destruction na makambu na ngai na prometa makambu na réalisateur na loba makambu na mema makambu Seigneur na yeba raté likambo na zo kuta nango ezande pona munoko nanga ezaka na maîtrise te munoko nanga loba ba propos moke contrôler munoko nanga ezai pona ka pona ko finga munoko nanga ezai pona ka pona ko kosa batu makambu munoko nanga ezai ka pona ko ba mabe ya batu
na ba innocent batu ba yebaki na bango eloko te nga na lobaki makambu e concernaki nango bango te mais nga na lobaki kaka makambo na bango nzambe okelanga mawa na boyi obstacle na vie na ngai. Alléluia. Oh Seigneur Dieu tout-puissant, toi qui ôtes le péché du monde, Seigneur mon Dieu, tant que na lobaki mabena munoko nanga na yebaki te mais lo na sosoli na zana iloba na yo Seigneur mon Dieu na sengo longola. Alléluia. Ba obstacle oye ko ya na zama maloba nanga Père éternel, ba obstacle oye ko ya na zama ya mbai na ngai, obstacle ko ya na zama na ngai na nzela munoko tozanga ki maîtrise Seigneur to sengi mana yo yo kela biso mawa to sengi grâce na weza likwa mabota biso Père de gloire na kombo ya Yesu. Alléluia. Tota na verset suka na Somme 103. La 103 verset 11. Bible obi. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant l'amour de Dieu dépasse tout ce qui le révère. Donc moi si. Ndenge kaka likolo eza ya kotomba ma likolo ya mabele. Ba bi ndenge mo pe bolingo ya Nzambe. Alléluia. Eza likolo eza ko dépasser bato so bazo révérer Nzambe. Ndonanga zala mutu akokumisa Nzambe, zala mutu ako révérer Nzambe, zala mutu ako adorer Nzambe, zala mutu ya kokumisa Nzambe na zala munoko na yo. Maloba na weza maloba ya grâce, maloba na weza maloba oh to mutu ayoki alobi oui j'ai affaire avec cette femme, j'ai affaire avec ce monsieur. Maloba oyo ezobimisa munoko na yo ezala digne na yo ezala digne bana Nzambe koloba n'importe quoi te koloba n'importe comment te koloba bilobela te pona nzamba maloba na yo okozala qualifié. Alléluia. Nzamba ngi ko pambola yo mais azotala maloba nini yo bimisaka liboso batu nzamba zolinga afungola yo porte moko ozanoza ko luka vie ozo luka vie nzamba pambola yo tamsusu na musala tamsusu na ebite na ba projet ozanango mozo kuta na obstacle tamsusu ozana maloba moko yo lobaka contre basali na Nzambe ozana maloba msusu lobaka contre ba innocent Nzambe ozana maloba msusu lobaka okosili mutulika mutu alobi likambu te yo ke yo lobi alobaki boyi oyebi obstacle ni otie na vie na yo okowumela kosala ba démarche okowumela koluka Nzambe okowumela na koluka musala okowumela kosenga ba bénédiction eyaka te. Parce que on lobaka mabe ya mutu okuta loba mabe na ota kipa kutu yote okuta na epe na nzela na ete tozo za bloquer na maloba na biso mais yo lobika po batu ba yoka yo lobika po batu ba beto maboko mais yo mo za conseil que likambo zo loba pona mutu wana loba kitepe akuta na kina nzela na yote oyibo obstacle bonyo zo na vie na yo. Alléluia. To senga mana Nzambe ko na biso na ba situation to leka na ngoya ba pasi olobaka nini na munoko na yo oye kangela yo ba porte bénédiction olobaka nini tango mobali na wasaka o likambu olobaka nini pona libala na yo tango mwasi na wasaka o likambu olobaka nini oye kotisa malédiction oza chrétien sambelaka ba jeune pe yoyo ba pasteur ba tala mona pasi tianga maboko bandana ko reconnaître likambu oyo binisa na munoko na yo oye kanga vi na yo yambola ngo yebisa mosali ya Nzambe na lobaka boye na koselaka mutu boye likambu na lobaka makambu boye tozo pesa basala Nzambe musala Nzambe mususu akoyana na abandi kosala asa isoje na 30 jours mabe asa isoje na ya 2 mois mabe asa isoje na 3 mabe nzoke zanga na likambu moko muke oyo moko tie blocage na yo musala Nzambe batu pa yebite yo moko comprendre ngo yebisa musala Nzambe vete papa ndenga na zabo na moni blocage nanga na finga ka mama batu na finga ka tata batu na kosela ka makambo be na sala ka promesse moko boye na réaliser ka te pour mosala Nzambe azo accès ayeba kolela ma Nzambe liko na yo. Alléluia. Makamsi zo singa na ba jeune na 3 mois te makamsi zo singa na ba ngoma ya mangenge gete makamsi zo singa na ba délivrance te yo moko kaka munoko na yo lobani tango yo lobaka makambo na munoko na wana mutu oyo zo lobela likambo oyebi ndenga la la te oyebi Nzambe na ete oyebi ndenga lela Nzambe te eko ça peut blocage pour na yo. Alléluia. Bana Israël na kat na Bible ezaki prévu ba sa kaka 4 jours pour ba bima na désert wana ba ke na terre promise mais likola ba murmure likola maloba na bango mukomite Moïse yo pe tozaki na biso na Égypte wana nyo bimisa ki biso maloba na bango na ba mimi na bango esaka ke ba tourner en rond pendant 40 ans mais Nzambe na plan na ye ezaki prévu ke bana Israël de ba bima ki na Égypte ba umela te ba sa ka soki 7 jours soit 4 jours. Mais maloba la bango ezaka tema mabe vis-à-vis ya Nzambe ba finga Aaron mabe ba finga Moïse mabe ba loba mabe Nzanda ngo tozaki na biso na Égypte ndenge nini to aye na biso na désert yango frena ka bango yango ba monaka terre promise no kité
ndo mwasi no mobali munoko na yango ezosala ke osimba ba bénédiction na ote munoko na o maloba no mabena yango ezosala ke oza freiner na vie na yo ozoluka bandoki ndoki azate o soki na zabo eza pona yakala kinga mutu akala azate maloba na yo loba nini. Hallelujah. Bana Israël bazeka wana Moïse yo penza tozaki na tson Egypte nde onanga ozana nzambe mais vie na wezo marché te okomi ko préférer bien banana koma pa nzambe ngo makamezo marché te il va ina tika naka na mokili non mokili bato oyo longwaki masuma bato oyo tikaki eza na ngona problème te sikoyo bando ozana nzambe mais eza na makamu susu oyo zo sala yango ezo bloquer yo ndemo longwaki na masumu osaki no mabeto osaki bien ndemo tikaki kindumba osaki na oma bete ndemo tikaki moyibi esaki na oma bete mais sikoyo depuis otika makambo wana vie na oyo zo mene maloba nini yo lobaka makamni yo sa yango zo bloquer nzamba batu te bana Israël ba comment ko déranger Moïse oh Moïse tozaki na Égypte bien mais ba yeba kiteke ba murmure na bango mal ba propos incontrôlé na bango bazali ko ba vis-à-vis ya Moïse vis-à-vis ya Nzambe nzamba bazali ko sepela te yango frena ka bango ba wumena kati na désert moindre likambu kaka ba yimaki contre Nzambe bazanga kaka maibwe Moïse omoni na Égypte kuna kutu ba mai ezaki ebele bakufa nzala Moïse omoni kuna kutu zaki na so Égypte ata tozala ko mema mabanga mais tozala so ko lia misuni nyonso wana yango esaki freinage na kati na bango ndemo pe na yo chrétien ozana yo na Nzambe oso tika masumu ondima na o Jésus-Christ de Nazareth. Hallelujah. Oso tika na o masumu mais na vie ya bonzambe na yo na ki choriste na yo na ki chantre na yo na ki adorateur na yo na kotea na yo. Hallelujah. Ozana likambo moko ozo sala ozo détruire yo yango thème na ngeza ki un chrétien peut-il être détruit? Oui. C'est pas dit que si on comme chrétien n'importe alors là il faut mais lui ouvertement non. Toza encore na makambo ko sala toza na course toza na makambo ko sala faut oye ko mema biso to simba bénédiction Nzambe to koma na destination na biso. Hallelujah. Nzamba lola pambola biso vraiment na sisi matea nanga nazo préparer matea moso motuya oh Saint-Esprit peut faire l'inspiration na sisi matea oh nazo teya ndeni ni chrétien peut sengela joie délivrance okozo za chrétien moza milieu mabe tumsa vie na yo oza na caractère mobo il faut ba délivrer nango oza likamo mago teya kabatu me yo moko likamo na ikangami na nzoto na yo faut luka délivrance atoza chrétien ngane bi ba pasteur ebele ba zo rappeler ba délivrance pa ba papa na bango pa ba maman na bango molimi tokoka aka te tozana na course. Hallelujah. Nzamba lola pambola biso naza matebe naza suna mate nzamba zo pesa ba thème nazo tanga na ndoko tanga susu histoire ya David na yeko mona David bien kazaki loin de Dieu David bien kazaki mokozi mazaki na lisumu mwenge bande ko kwesa ye kaka lisumu ya basi David alingai basi azaki donc c'est le cœur de Dieu ya okani bande ko kwesa ye to tanga piwa nazo sisa na ko tanga ngo c'est que ça pesa ngana mateya. Hallelujah. Hallelujah. Nzamba za bien na lingi bino mingi bandeko nanga na lingi bino to maîtriser langue na biso to tambola la tête haute muta bangi sa biso te parce que toza ya Nzambe Bible na biso les malheurs atteignent souvent les justes mais l'Éternel en délivre toujours. Toza ya biso bala Nzambe ata yo to kuta na bitumba ala ko kuta ka ba ka Nzamba ko délivrer biso Nzamba ko kangola biso Nzamba ko bundela biso Nzamba ko justifier biso Nzamba ko longsa biso. Hallelujah. Bible na biso puisqu'il est attaché à moi je le délivrerai je le protégerai lokola biso to kanga Nzambe Nzamba ko délivrer biso Nzamba ko protéger biso peu importe bitumba biso ya na vie na biso ba bundisa biso oui ba soinisa biso oui mais biso to tika Nzambe te to kanga makaka na Nzambe parce que délivrance na biso za liboso mais soki to tiki Nzambe nde monguna zwi biso monguna lokwa na atiki yote ako multiplier ba stratégie de notre côté à la fois passé monguna kozana na brise ce qui a créé au estimité à créer ce qui a créé au estimité à créer ce qui a lobby boya lobby ko kité à utiliser toute une armée pour ba combattre yo mais yo kanga Nzambe Bible lobby puisqu'il est attaché à moi je le délivrerai je le protégerai et je le rassasierai de longs jours. Non moi c'est mon bail to kanga Nzambe abri sur eza pa Nzambe
mokili eza na kimia te ato kimi mokili na makambo nango makambo oyaka na porte ndako na yo mais soko kanga mino na nzambe oza na kimia parce que bible na biso nzambe na biso aza ko kombe ba oya ye na bolingo oya ye alléluia to kanga na nzambe ponza ba kombe biso na bolingo ya ye yo kasi nzambe azomona te nzambe azomona biso nzambe azomona pe bato bazoluka so makambo nzambe azomona pe bato bazotuka biso nzambe azomona pe bato bazokosa so makambo to pe azomona mais loko malamu ezali abi azozwa soin ya ba oyo bakangami ye ngai nakangami na nzambe mobali nanga akangami nzambe bana nanga bakangami nzambe toyebi ke na nyonso koya na nzambe na biso nzambe azozwa soin na biso munoko esengeli tato la victoire nzambe kokota na je ya bata mokili te kokota na je ya banguna na yo te kokota na rise ya diable te bible lobi bakosolo makambo bakuto na kati nango te ndo mwasi ne mobali tobatela minongo na biso tobatela balangue na biso Alléluia. Nzambe alola apambola biso vraiment na sisi na lingi bino mingi damo s'accorder ngaka 2 minutes na pesa ba de kombote vraiment tokomona na mercredi dimanche vraiment nazo pesa mbote mbamba ndeko pertinent Anita Lembe nzambe apambola yo. Alléluia. Bote yanga ba j'aime belé pona na mona ke bosepe na mateya ndeko mboyo fani nzambe apambola yo Lili Masaki nzamba pambola yo ndeko pertina wi nzamba pambola yo mafuta kisonga nzamba pambola yo vraiment nzamba lola pambola bino ndeko Rosette Kiams ndeko Lina Itua nzambe apambola biso ndeko Nata Kabengele nzamba pambola bino nazana esengwa koyeba ki bozalaki ebele ya kolandanga vraiment bo partager vidéo bo partager po bana nzambe ba pamba ndeko Makila Elikia pambola ma bo partager vidéo ba bazwi vidéo te bazaki plutôt na live te ba retrouver biso même après ndeko Fifi Louvengi kanzamba pambola yo nzamba pambola ma Fifi ndeko Ricky Roger babi kanzamba pambola bino nazana esengwa koyeba ki bozalaki ebele ndeko Kike Vivi Masaya nzambe alola apambola biso ndeko Janine Mpoi nzambe apambola bino vraiment nazana esengo quand même que to silisi matin oyo to bandaki je pense que dimanche to ko entamer thème ya sika ndeko Amanda Noela nzambe apambola biso ndeko Ndondi to pambola mi biso nyonso na kombo na Yesu Masia amura bibwaka amen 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 nzambe alola abomba biso tomonani dimanche John Bitara merci beaucoup Janine Poi nzambe a pambola biso bye bye.